Bongi malamu tokumbisa ye ndeko ezali mbongo te ezali nini te kasi ezali kaka merci kopesa nzambe merci mpo likambo na merci ezali likambo malamu kozongisa merci epai na nzambe mpo ya liboso okokanisa nzambe asalaki ngai asali yo asali ngai apesi biso souffle ya malamu apesi ngai makasi ata naza kotungisama na maladi kasi ye apesi ngai makasi maladi oyo ngai naza na yango eza na bamisusu si bakendaki kasi ye aza kotika ngai na bomoi ayebi ntina nini ye azali kotika yo na bomoi yango tokumbisaka nzambe o oh, ndeko napesi nzambe merci lisusu merci pamba te azali nzambe monene Bana basalaki convention na bango. Oh ndeko, eloko nini tokoki kozongisa epai na Nzambe? Tozongisi merci na misala minene oyo Nzambe asali kati na bana. Ndeko, yango wana tozali koloba avenir ya lobi ezali ya bana na biso. Avenir ya lobi yango oyo tokomi na ba, tokomi mikolo liloba ekomi epai na bato ezali kosimba lisusu te ezali kosimba lisusu mitema na bato te mpo bato bakomi kotyola bato bakomi koyina kasi botala babilenge oyo bazali kobima sikoyo botala babilenge ndeko na ngai bondima ata bango tolingi liloba na nzambe esuka kaka te na biso na, na biso te liloba na nzambe ekende ndenge nzambe alobaki na moize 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 Lakisa bino bomoni makambo na ngai na mboka na Egypte, lolenge nini ngai nasali, kasi na bino te. Bolakisa baoyo bakoya nsima na bino, bana na bino, bakoko na bakoko na bino. Bolakisa ngai monene na Nzambe oyo asaleli bino na kati na Egypte. Naye kokangola bino na maboko na Farao, naye kobimisa bino na maboko na Farao. Bozalaki bakangami, bozalaki bawumbu, bozalaki bato oyo bazalaki kotinda bino bokende na potopoto, bokei, bokende boye, bokei, babeta bino bafimbo, babeti. Kasi ngai Nzambe nayoki mabondeli na bino. Bongo eloko nini oyo bino bokoki kopesa ngai? Bobele bopesaka ngai merci, kasi liloba oyo bosukisa yango na bino moko te, boyebisa bango na bana na bana na bino, na bakoko na bakoko na bino, bolakisa bango te nde ngai Nzambe nazali. Aleluya, eloko na motuya. Yango wana nazali kosenga bana botelema, babilenge botelema na liloba na Nzambe. Ezala bana na biso ya mibali, bana na biso ya basi, botelema na liloba na Nzambe. Oyo ekomi ntango bana basala mosala na kokamwa. Oyo ezali ntango oyo Nzambe alobaki bana mike bakosala misala na kokamwa, bana mike bakotelema na liloba na Nzambe. Mokanda na Joel ebongi na ntango oyo ekokisama. Oh ndeko na ngai, Nzambe na bomoi azali Nzambe. Nzambe apambola bamama oyo, Nzambe apambola bamama, bapapa ya Bristol, babilenge, bano bazwaki bamama oyo, batata, bana mike bazwaki charge ya ndenge oyo boye mpo te nde activité oyo esalama kati na lingomba ya Nzambe malamu na Bristol. Tika Nzambe apambola succès wana ezalaki bobele ya Nzambe. Ezalaki bobele ye moko Nzambe akitaki. Ndeko molingami, ebongi malamu yango tolobaka bozalaka bozalaka tozalaka biso bapaster, ata bana bazosala activité nini, tozala wana totala eloko nini Nzambe aza kosala kati na bana, eloko nini Nzambe azali kolakisa lisusu eloko na sika kati na bana. Ndeko, biloko mosusu tomonaki biso bamikolo nanu tosali yango te, bapaster nanu tosali yango te, biloko na sika bana baye nango. Oh ndeko, bana baye na biloko na sika. Nzambe apambola lingomba oyo, bapambola bamama, bapapa, lingomba oyo ya Bristol, babilenge oh, oyo bamitikaki mpo na mosala oyo esalama. Tika Nzambe apambola baoyo bayaki bango nyonso tu. Tika likabo na Nzambe ezala kati na bango. Baoyo bapapa, bamama, bana oyo bayaki, tika mapamboli, mapamboli na Yesu Kristu na likolo ekita epesama epai na bango nyonso tu. Oyo azalaki na maladi, Nzambe akangoli ye. Oyo azalaki na bitungisi, Nzambe apesi ye guérison. Oyo azalaki na makambo ndenge nini, Nzambe apesi ye réponse na ye. Tika te nde Nzambe na likolo, Nzambe oyo amonaka nyonso, Nzambe oyo ayebi mitema na bato, apambola, apambola, apambola mabota na ye. ye nyonso tu. Ngai naye kozongisa merci, merci, merci. Biso ata bapasteur, ata babengisi yo te, ata tala ezalaki likambo na bana, nabengisaki ata pasteur moko te, kasi tala bapasteur bayaki wana. Tika Nzambe apambola, Nzambe apambola bapasteur nyonso, ata natangi bino kombo te, kasi Nzambe aleka na kopambola. Mosala ezali ya Nzambe, ezali ya motu te. Ngai na yo tozali lokola bamessager oyo Nzambe atindi biso na mosala oyo ezali mosala ya ngani ya Nzambe. Kobanga Nzambe ezala kati na biso, pamba te soki tosali ata mwa erreur moke, moto na Nzambe ezali kozela biso, pamba te balobi esambiseli ekobanda bobele nano na kati na eglise. Soki ebandi na kati na eglise, bongo na libanda ekozala ndenge nini? Biso bapasteur tokozala ndenge nini? Nzambe aleka na kopambola, apambola moko na moko, apambola bato nyonso, bainvite bana nyonso, baoyo bateyaki nyonso, bana nyonso tu. Nzambe aleka na kopambola na invité na biso tobengisaki. Nzambe akende kopambola yo. Bana basimbi liloba na Nzambe. Mwana na biso Junior asimbi liloba na Nzambe, Jezo asimbi liloba na Nzambe, mopaya toyambaki asimbi liloba na Nzambe. Yango na tolobaki te nde babilenge oyo, ata bokondima bapasteur te ya lelo, kasi bondima ata babilenge oyo basimbi liloba na Nzambe, bondima yango. Wana nalobaki te nde totala bipai nyonso tu, bana si batelemaki, bana bazali kosakola liloba na Nzambe. Bondima, Nzambe akoyeba kopambola bino. Tozali lisusu na milulu le 20, ekobanda le 20, le 21, le 22, le 23, ekosuka samedi epai ya pasteur na biso Mangembo. Mama abongisi mabongisi ya malamu. Thème nango yango: pourquoi seulement les autres? Mpo na nini kaka bato mosusu? Mpo na nini? Mpo na nini kaka bamisusu? Ngai nazali kosambela, ngai nazali na mitika epai na Nzambe. Eloko nyonso to basengaka nasalaka, kasi nazwaka te. Kaka mpo na nini Nzambe azali kotala bamisusu? Mpo na nini bamisusu, biso te? O oh, ndeko molingami, ezali thème moko eye ya po moto oyo azalaki ya kolemba, moto, ndeko atelema. Moto oyo azali kokanisa te nde ngai nasaleli Nzambe mingi, tala bapasi ngai naza nango, tala kobota nazali koluka, nazali kobota te, tala kobala nazali koluka kobala, nazoba, kasi nyonso ya kosemer nazosemer, nyonso tuna kosala naza kosala, kokombola église, kosala batoilette ya église, nyonso tu na ntongotongo ngai na koya mpona kosalela Nzambe, kasi epai na Nzambe baproblème, baproblème, bapasi na bapasi kaka. Mpona nini bato mosusu? Pourquoi bato mosusu? Mpona nini bato mosusu, biso te? Ndeko, ezali thème moko ya makasi, ezali thème moko vraiment. Yo yaka esika yo ozali, oyo oyoki ndeko, soki owuti na mosala, kima mbangu, yaka noki. Ngai mama Mbongo batie ngai jeudi ya jeudi. Jeudi wana nakanisi ekozala le 23, ekozala le 24. Nakozala wana, tokozala wana, tozali bato tokoteya. Mama na biso nano oyo azali hoste, mama pasteur Nico Ngoma ye moko ko oyo asimi makambo nyonso tu. Mama oyo ateyaka malamu, mama oyo esi nayoka ye, esi nayoka ye te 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 te. Ntango ye azali kotelema, ntango ye azali koteya, ndeko, tala, ata manzanza ezali koningana. Nzambe ye moko azali kokita na kati na molimo na ye, azali kotalisa bato solo na Nzambe na nzela na mama oyo. Azali kokangola oyo bakangamaki na maboko na Satana, azali kokangola bango. Nzambe azali kosala kati na bamama oyo. Bamama lisusu bayika mpiko, batelema. Ndeko, yo kozanga te. Mpo na nini kaka bato mosusu? Pourquoi seulement les autres? Mpo na nini kaka bato mosusu, biso te, biso te? Mpo na nini? Ngai na mitika na kosalela Nzambe, ngai nakaba mobimba na ngai, na mipesa mpo na Nzambe. Mpo na nini kaka bamisusu, biso te? Mpo na nini? Nzambe eske azali injustice? Nzambe azali na injustice te. Kaka Nzambe ye moto ayebi mpo na nini asali bamisusu boye. Apesi bamisusu misolo, apesi bamisusu misolo te, apesi bamisusu mabala, apesi bamisusu mabala te, apesi bamisusu kobota. apesi ndeko ya koyoka. Ndeko, ngai nakotelema na likambo na libala. Boyebi eloko nini ngai napupolaka? Yo yaka, Nzambe akopambola yo. Azali kaka ye moko te, na mama, mama na biso Babi Mwaka, ye mpe akozala wana. Oyo boya koyoka mama oyo, nanu boyoka ye te. Nakanisi boyoka ye bipai nyonso tu, kasi mokolo wana akotuna mpo na nini kaka, mpo na nini, mpo na nini kaka, mpo na nini kaka bamisusu, mpo na nini biso te, mpo na nini bango te, mpo na nini. Ndeko, ya koyoka vraiment, azali mama moko ya lipamboli mpenza na kati na mokolo wana. Yo okobima pamba te, okobima mpenza na mosala, okobima na eloko na Nzambe kati na yo. Oyo nyonso to baproblème yo ozali na yango, Nzambe akokitisa yango, Nzambe akolongola mikumba nyonso oyo ezali na kati na mapeka na yo. Ndeko, solosolo nazali koloba, bamama oyo ngai natangi bateyaka malamu. Tokei mpe na mama na biso Parmeli Ngombo, mwasi ya Paster Ngombo, azali wana. Yo yaka, ndeko na ngai. Mama oyo ye ateyaka na linkala te, ateyaka na podie te, kasi ateyaka, nayebisi yo, na anglais. Oh ndeko, bamama basimbi mpe anglais. Yaka yo, ozo komona mama aboti bana ebele, kasi mama oyo azoteya na okoyeba ete nde azali alobaka lingala, okoyeba te nde moto alobaka, kasi kaka anglais na monoko. Yaka ndeko, mpe azali mama moko ya lipamboli mpo na ntina na yo, yo okopambolama. Ezali mpe na ngai moko, mama Paster Kaida Mbongo, oyo Nzambe mpe atie ngai mosali na, na, mosali na Nzambe na kati, nazotambwisa mosala na Nzambe na Bristol. Yo yaka ndeko, Nzambe akosala na kati na biso na kasi okobima pamba te. Nzambe akosala elo ya minene, mpo pamba te Nzambe alobi: baoyo bamitiki, baoyo bamipesi bomoi na bango mpo na ntina na ngai, oyo natie likabo kati na, ngai, kati na bango, bakoluka bapesa mpe bamisusu. Tolingi bamama babima, batambusa mosala na Nzambe, basala mosala na Nzambe na kosakola na makambo ndenge na ndenge, babima. Ntango yo oza kotala ngai, nazalaki kolula mama na ngai paster, mama na ngai paster oyo azalaki mama na ngai, naza kolula ye, nalobi: ah, mama na ngai ateyaka malamu, Nzambe, ngai mpe mokombo su mpe nakozala lokola mama oyo. Tala kaka, ntango nazalaki kokanisa, Nzambe aza koprépare ngai. Ntango nazali kokanisa, Nzambe azali koprépare ngai. Yango wana ndeko, yo kozanga te, yo kozanga te. Toza na milulu makasi epai na Paster Mangembo, nakanisi yo obosani yango te. Église na biso ezali tozali na Bristol Road. Soki okomi wana, église nkombo nango eza Semafi. Esika wana ndeko eza ya kobosana te. Soki obimi kaka na libulu na ya biso ya metro ya Victoria Line, ozwi kaka awa na 76 to ozali wapi, ozwi yango, ozwi kaka Victoria Line ti na suka nango na Bristol. Esika okokita, ntango yo obimi, otali na gauche na yo, okomona église ezali wana. McDonald ezali, KFC ezali na gauche, McDonald eza na droite. Otelemi kaka boye, esika babisi ezokokende, okomona église eza wana na mwa parc moko moke. Okozwa bisi te, kaka okiti na Bristol, opusani kaka 2 minutes na makolo, okomi. Tozobanda na 13 heures juste, kosilisa na 15h45. Na 16 heures makambo nyonso tu esili. Yaka, ekozala lipamboli epai na yo mpona epai na ngai. O oh, ndeko, l'heure na biso ekoki. Nakanisi mikolo nalobaki te nde mosali na Nzambe Paster Ekosi apesi ngai une. Nakanisi tozosisa nanu bamakambo oyo naza nango, baconvention, bongo nabanda. Nakasi poso ekoya wana nakobanda, tokofanda na papa na biso Audric mpo tobongisa soki nakozwa l'heure nini mpo na kobanda une heure. Ndeko apesi nga un mois. Nzambe apambola tata oyo, apambola mwasi na apambola bana, apambola mpe mabota nyonso tu. Merci kolo mpona bino nyonso tu bozali kolanda espace oyo na 13 heures. Nazali kobanda yango na 13 heures ti na 13 heures 30. Wana ezali espace ya Nzambe malamu na oyo nalekaka ntango nyonso, pamba te espace oyo mokili mobima bazali kotala yango. Soki nafungolaka telefone te, tozokomona naza na 30 minutes, 30 minutes. Soki tolobi tofungoli telefone, nakoteya te. Tala nano communiqué kaka napesi, tokomi na 17, tokomi na 1h18. Bon, sikoyo nakoteya combien? 5 minutes. Yango lelo oyo nazalaki na posa makasi kopesa te communiqué. Tokozala wana, toza bato 4, toza bato 4. Mama na biso hoste lokola mama Nicole, mama Nicole, mama Nicole Mbona, mama Nicole Mbona. Na kasi boyebi église, tozala wana na ntango ya malamu, ezali kobanda na 18h suka 21h. Yo yaka wana, Nzambe akopambola yo. Na dimanche na bango, tala ndeko, na dimanche na bango bazali kobanda 9h30, 9h30 kosukisa na 12h30. Tala 9h30, nani akoki kolamuka na 9h30? Bamama ya poto, bapapa ya poto. Kasi tala église oyo, oyo tala bato oyo bamipesi epai na Nzambe, azali kolamuka 9h30 dimanche, 9h30 na 30 wana abongisi, bazobanda na kasi na ndako balamukaka 8h, mpo baoyo baza mosika balamukaka 8h mpo bakóma na église ebandi nga 9h30, 9h30 kosukisa na bango na 12h30. Soki tokozala na bolingo wana ya Nzambe, avant nasala makambo nyonso, natia Nzambe na ngai liboso. Mosusu na kati na basemaine activité akendaka te, kaka dimanche oyaka. Mpo oya mpe na activité na dimanche wana ezali mpasi. Oye na kati na intercession mpasi, oya kati na seli koyoka liloba na Nzambe mpasi. Tala awa bazobanda 9h30, kasi na kati na biso tozobanda 13h. Ntango mosusu moto mosusu azali koya 15h, 15h45, 15h te. Ndeko, toluka lipamboli epai na Nzambe, okoluka lipamboli epai na moto te. Tokomi na 20, bacommuniqué nyonso tu yango oyo topesi. Église tozali kobanda yango 13, 13 juste, kosilisa na biso 15h45. Nini na biso ezali sema, église na biso komona yango Semafi wana na français, na anglais, na français ezali Saint Mathias, Saint Mathieu. Soki okomi wana, okomona ezali esika moko ya kobosana te. Okomi wana kaka na Bristol na coin, yo okomona toza na activité makasi ekobanda le 20 epai na pasteur na église ya Mangembo. Nakanisi okobosana yango te. Moto nyonso tu ayebi église ya Mangembo esika ezali. Baleaflet oyo epesami epai nyonso, bato bakoteya, bato oyo mpenza epakoli na Nzambe ezali kati na bango. Tokoteya bato 4: mama na biso Nicole, tokei na mama na biso Babi, mama na biso Parmelia Ngombo, mama na biso Kaida Mbongo, ngai moko pasteur. Tokozala wana. Awa tokei na mokanda na biso noki mpenza na Matthieu, tozalaki 5, 5 kobanda, okei otangi yango na ndako, kobanda na 3 mpe kokita ti na okokita ti na ba 11, 12, ti na suka na yango. Likambo Yesu Kristo alobaki, alobi: esengo na baoyo batiaka mitema na bango na Nzambe. Malakisi oyo tolakisi yango lelo ezali 3 semaines. Esengo na baoyo batiaka mitema na bango na Nzambe. Ndeko, otiaka motema na yo epai na nani? Otiaka motema na yo epai na moto? Tala moto oyo ozalaki kotia motema, déception ezwi. Tala moto oyo otiaki motema, mpasi ekomeli bino mibale. Kaka ye wana akomi motongi na yo, kaka ye wana akomi motioli na yo, kaka ye wana akomi kolobela yo mabe. Esengo na baoyo batiaka mitema na bango na Nzambe. Soki obandi na Matthieu 5 3 chapitre 5 verset 3, obandi okiti na se. Esengo na baoyo bazali kolela, Nzambe akolongola bango mawa. Esengo na baoyo bazali kolela. Ndeko, kolela na biso tozali kolela sikoyo, nayebi te nde mwana na Nzambe azali na komitunisama mingi. Nzambe moto alobi yango na pison. Mwana na Nzambe azali na makambo ebele ya pasi, kasi Nzambe na biso moto akokangola ye. Ozali kolela mpo na nini? Ozali komitungisa mpo na nini? Nzambe amoni kolela na yo. Alobi esengo na yo ozali kolela na ntango oyo, kasi mokolo moko kolela na yo ekosila. Mai ya miso na yo Nzambe akopangusa yango, okosepela. Ndeko molingami, kotala te kolela oyo yo ozali kolela, kotala te bapasi oyo ozali na yango, kotala te minyoko oyo ozali na yango. Ntango mosusu ozali komituna, ngai nabala mobali, nabala mobali apesa ngai honneur na famille, kasi naya na kati na libala nazalaka ere te, nazalaka na kimia te. Tala mobali akenda kolokotela ngai ata maladi ayela ngai. Kolela te ndeko molingami, un jour yo oyebaki te mobali aye kobebisa yo, okomi mutu na kolelalela na kati na ndako. Kolela te, kolela te ndeko molingami, kolela te ndeko molingami. Un jour Nzambe na yo akoyeba kosalela yo. Kolela te, kolela te. Yo moto okendaki kozwa te, kasi mobali moto ayeli yo epai na Nzambe. Yo loba kaka na Nzambe, merci Nzambe, opesaki ngai libala, nazali malamu, naza fidèle na mobali na ngai, kasi soki nabebi boye ezali ngai te, eza yo. Osalela, koba na kosalela Nzambe na yo, koba na kosalela Nzambe na yo, kopesaka Nzambe na makambo nyonso tu merci. Nzambe na yo akosalela yo malamu. Nzambe alobi esengo na baoyo bazali na motema ya pembe, esengo na baoyo baza na motema ya pembe. Ndeko, zala na motema malamu epai na bato, zala na motema pembe epai na Nzambe mpe epai na bato. Motema mabe, ozali mokristo, motema na yo ezali malamu te, moninga azwa te, yo motema ebebi, moninga asala boye te, motema eshe ebebi yo te. Ndeko molingami, wana bonzambe te. Zala motema malamu, zala motema malamu epai na bana na bato nyonso, zala motema malamu epai na mobali na yo, zala motema malamu epai na bana na yo, zala motema malamu epai na bato nyonso ya mokili oyo, zala motema malamu. Kasi tala motema na yo, olingi moninga azwa te, yo motema epeli yo, motema mabe, motema lukunya, motema ya ndoki, motema ya mabe, ya mbindo, ya molili ya Satana. Mpo na nini ndeko molingami? Yesu alobi esengo na baoyo baza na motema na pembe. Yo ozalaka na motema na pembe ndeko molingami? Ozalaka na motema malamu epai na ndeko na yo? Tala lolenge yo okomi na yango, motema yo okomi na yango ya mabe, olingi mpo otiela moninga ata poison. Motema ya mabe oyo okomi na yango, ozali kokende koyina moninga, ozali kokende koteka ye ata epai na bandoki. Yo moto ozali wapi na Afriki, na bisika nyonso ozali kolanda ngai, motema oyo okomi na yango, motema ya mabe, motema ya lukunia, tala lelo oyo ozali kozanga kimia, ozali kozangisa ndeko na yo kimia. Motema mabe oyo ozali na yango, boni okoki kozala na motema malamu te? Balobi pete nde ozali kosambela, kasi motema na yo moninga lokola ndenge abongi mabe, mpo na nini ye abongi? Ye alakisaka nini? Eloko nini ye azali na yango? O ndeko molingami, motema mabe mpo na nini? Sepela na bozwi na moninga, sepela na malamu na moninga. Ndeko molingami, boni ozali kosepela na bozwi ya ndeko na yo te? Motema mabe, motema lukunia, bozali kolia na esika moko, boza kofanda na esika moko, nzoka nde okangela ye kanda na kati na motema. Alakisaka nini yango? Ye akanisi ye aleki bato nyonso tu. Asala yo nini? Asala yo nini ndeko molingami? Boliaka na esika moko, bofandaka na esika moko, motema mabe. Nzambe alobi esengo na baoyo baza na motema na pembe, bawana bakomona Nzambe. Bato na motema na pembe, omoni moninga na mawa, okei kosalisa ye, omoni moninga na kozanga, opesi ye, omoni moninga azali boye, osaleli ye ya malamu, bato wana bakomona lola. Ndeko, motema mabe ezalaka na litomba te. Boni obebisa bomoi na yo mpo na koyina baninga? Mpo na nini? Esengo na baoyo baza na motema pembe, balati lokola bavala pembe. Ndeko, motema na ye ti na kati, azalaka na likambo na motu te, azalaka na likambo na motu te, azalaka na problème na motu te. Yango wana, ndeko molingami, nazali koloba na, na biso nyonso, ngai na yo tozali kolobana, tozala na motema malamu na kati na mokili. Nzambe akoyeba kopambola biso na nyonso tokoluka epai na Nzambe, akopesa biso. Ntango na biso esili, tozalaki mingi kopesa kaka bacommuniqué oyo tokozala le 20 epai ya pasteur, pasteur na biso na, na epai na Mangembo, mama na biso Nicole. Tika Nzambe apambola moko na moko.